eloko ya kolakisa ndakisa bato bakangama na idéologie ya kozala nga nazaka rationalité ya tingani eza pe erreur tokoloba indépendance ya Angola ya Congo Brazzaville na ya Afrique oto yeba ezomaka ndenge nini comment tozoko marcher na Congo te bato bazoko banga ote bamona ngai neti to mama kibokoko na kobindoki membuta be bino pe yepo bakasa ngai tala zomona yoro ba biloko mwa makasi okay tala ne mazo bango tika fashion njoka naki ngunza yakaka nako zali tobeta ka fashion tobeta ka forme toza ngunza Jito bang on ngunza fo la ndoki njoka ngunza ezali to baso mingi te peut le déjà et comme il y aura les 14 les 14 sont obligés aux là on expliquer pourquoi tu n'as pas Western Union on expliquer pourquoi ndeko azo luka aya na poto organiser nécessité na mkola lelo po kala te tozo ngana biso ndeko na ngai ko zongo distraction te yeba ke non les 14 et ko fungula mingi les 14 bozanga te ezali na kati ya colonne na ville ya colonne bata musika to bakoya oni ya bandaki yango na sepili pe na pole ya lisolo ka place wana bitango biso tozo te ya bango isalaki kobanga wana eutaka na bozokutaka na muntu mi deja moke fo te ya ye mbango mpo bokokabwana congolaise a Koufi na Kisasa mais tellement a changé de nationalité Korwana et Longwana Kisasa pa ba koko na ye na mabele na ye ba yokuna na France zali mawa Odango.com probabilité pour les 14 pour des koko da bino nzela na bino buka bozo souffrir Mikolo, je changer la TV. Déjà, on va changer la TV, je la sika, zero téléphone je vibre. Pas tout le monde a retourné, zéro na ayo. Allô? Bien, là, on notre malo. Bien, je suis là automatique. Et les cadeaux tombent, hein? Masolo bazali lisusu oyo kenzi na tv na moza makasi ya en tout cas félicitations kenzi na tv bokotiaotambola merci est-ce que ba news tonga ba news sio ba news non ya na à suivre des fois tokotonga grave fototonga bina biselekala kotonga kiyobe tonga na yo yo biso na kati obe bengo tonga na mikolo kanzi la TV totonga musala esili nakoluka luka lelo c'est ça l'événement na ba Mbuta Mandela donc ezali le kumu ezali esingo lelo tout ça la sous studio tout ça la carrément promotion kolobela mukolo wana le 14 oyo ezali événement na colonne oyo muta kozanga te oyo ne salama te alors na sous la Mbuta Mandela alobela biso kaka makamba le 14 yango Matondo Mbuta na ndenge opesi ngai miko ndenge opesi maloba en tout cas eze sengo ndenge tokutani tolobela likambo oyo nakobana na kopesa mbote yenge bambuta eba ya muzila Congo en tout cas likambo Mbuta sali alobi na introduction eza penda yango ezosangisa biso parce que makambo oyo biso ba mususu tozozwa kaka mwa à la légère nazoloba biso ba mususu na ndenge bandeko ebele bazozwa ngo à la légère mais nzoka soki penda tolandi mozindo nango to comprendre que ezande sika biso nyos fallait tous ala impliquer biso nyos fallait tous côté ça penda maboko na makanti na biso na misala tant dozo babande ko be bazo comprendre était eza faute ya ignorance na lingala babengi boyinga bande ko be ba vivre na boyinga ya makasi ya onomoni bazo ko abna ko réaliser te mais na effort na biso de to sangisa makanisi to sanga na boye eza poto sunga bande ko mususu to zonga biso na nzela na biso ndenge esengeli Dato ya le 14 to ponyango par hasard te na ransi bandeko balandaka déjà bayebi ezali en rapport ya ndingi tozolinga okanisa na mokolo
fumukimbango azongala mukila molimo etombaka le 12 octobre ndenge le 12 octobre ekwei mokolo ya semaine yango totali ke topusa yango samedi po samedi eza na possibilité bandeko ebele bakwa kozwa ntango tokoka kosangana po toloba oyo toza nango ya koloba moni soki na nzela ndenge mbuta oyo toloba tokutanaka tosoli moke ezalaka kaka bato mibale bato misato basoli oyo tozolinga tosala yango dini manière officielle bosangisi bato ebele bolobi likambo mbala moko oyo azozonga na ndako akozonga na quelque chose ntango bandeko mosusu bazowuta nzela ya mosika tokotanga lokola ne moyila batrajet asalaka trajet wana mpona elengi ya kotambola te akosala trajet po asana biso apesa mpena mateyo aza nango ya kopesa bambuta lukombo biso yake ya kowuta Angleterre ezosalama na esengo ya kotambola te po eza na mosala ya kosala eza na mateya ya kopase bamessage ya kopase ezali mais tokozwa temps ya kopase message to ya kopesa mpena mateya na basport publicitaire te bato nde bazwa temps baya le 14 na ndenge tokosangana pardon le 14 na ville na soit colonne awa en tout cas bafly ebimaki adresse ezali Belgisch Gladbacher Straße numéro ezali aznuma na bosanya mbuta ouais ok pona bato bakutana na flyer te daransi avant aussi ça to repesa sous adresse po oya kutana na flyer te ayoka ngwata na émission orale donc yango to senga bandeko bokutana ebele biso so tozwi likanisi oyo eza pona relaxa pe bandeko mususu bato bakanisa kaka biso par exemple na nzila Congo tosalaki activité ya Kimpavita le 1er juillet mais tant on peut n'impiang bandeko ebele bakoyiba lelo na kombo ya Misha mais ezaka c'est la même personne bazwi likanisi basala biso bite tokotia bino maboko pourquoi tozosala elongo tosala yango ensemble eza mpona biso d'une manière symbolique ya relaxake biso nyonso toza kaka bana moko toza kaka bana ya likanisi moko tokotambola elongo alors ekozala pe eloko ya relaxa ndakisa bato bakangamaka na idéologie ya kozala nga naza kaka nsima leader kingandi eza pe baerreur bon banzela nyonso toza bato baimperfection humaine ezangaka te baerreur ya mike ezalaka pe na moyen ya koteya bato bameka kolongola nango oyo biso tozosala eza pe façon ya relaxa bato ke non on peut se mettre ensemble on peut travailler ensemble tozalaka bloqué na idéologie ya kozala na nsima ya leader te alors toki mpe biso tosali yango lere komonana na miso ya bato ekokozala mpe liteya mpona bambuta na biso quand je dis bambuta c'est-à-dire balider oyo bazotambusa mpe mangomba ya minene bakomona mpe ke koma bilenge bazozwa likanisi ya kosangana me biso le mosusu tozokóma na point wana te elingi koloba mwana moke abetaka mpe mbunda bakolo mpe babinaka donc oyo biso tozosala eza lokola mbunda na biso ya baleki tokobeta soki ekomi na miso ya bambuta na miso ya balider na matoi ya bambuta na matoi ya balider ekokomema bango mpe na réflexion mais mpo nazwa maloba molai te nakanisi na opesa liboso micro na mbuta mpe yango soki akobakisa et puis nsima ya kobakisa ekozanga te tokocontinue sabino nini tokutana nango le 14 il faut boya puisque tokoloba indépendance ya Congo tokoloba indépendance ya Angola ya Congo Brazzaville na ya Afrique faut toyeba ezomaka ndenge nini comment tozoko marcher na Congo te yango moniki non tozali na papa Nadi Lukombo tozali na Zero Bilele tozali na Nemoila tozali na makila ya Fumukimbango papa Martole Jengenda donc tozosangisa eloko wana biso tozosala yango ndenge mutalo tozosala yango mpona kosala animation kolakisa kino union fait la force donc esengeli ndenge mbuta alobi tozala bafanatisme te me tozala bato tozoluka lobiko ya moyindo tozoluka nzela mpo papa Simo Kimbangu Fumukimbango oyo balobi Simo Kimbangu Fumukimbango ba-Andre Matsuwa babamaki Mpavita bandimaki pasi pona kolongola moyindo na pasi maki Mpavita batiala ye moto balasi ye moto na sesio ponina na ponane kaka moto tolinga na makolo wana tozali kona bandeko Alpha Funsu ndeko na biso mwana bilaka donc azobima délégation aux États-Unis en direct États-Unis pour albiki non eloko oyo tellement elobama kala tellement bino bandeko bosangani bozo connaissance ngana kosala effort na sala bino longo tozana bandeko lokola Nola de Bundes oyo asana azali na France alobiki no ngape na kozala pona assister pona yoka oyo nana yoka te tozana bandeko ba pauvre musique ba producteur azomona ke no poto sala musala malamu esengeli biso tozala bomoko esengeli ke no Afrique ebonga akoka pe kosala musala na Afrique mobimba eza kana Congo te ezala na partout bandeko basale belé tozala ndeko nanga abenga lobby Manu Luvaka alobiki Misha
biso tozalaki na retard mais lokola bino bobandi totia bino poids mais bato baza kobanga o te bakomona ngai neti ko makamaki bokoko nakomi ndoki mais mbuta mpe bino mpe ye mpo bakasaki ngai tala ozomona yoloba biloko monga makasi ok tala doki ngai nazobanga kotika fashion nzoka naki ngunza yakaka ndenge ozali tozobetaka bafashion tobetaka baforme toza bangunza biso tobanga ngunza fozala ndoki nzoka ngunza ezali tozali na nzelaka ya fumuki mbangu donc le 14 ne tobengi baspécialiste tosangani na bambuto manzela na biso banempiangu na banemoile na bambuto lutonadio toloba so mingi te mpe tolobi déjà ekomi kaka le 14 donc le 14 ozo obligé ozala bakoexplike pourquoi otindaka mpo na Western Union bakoexplike pourquoi ndeko azoluka aya na poto or que ça nécessité na mkola lelo po kala te tozonga na biso ndeko na ngai kozongo distraction te yeba ke non le 14 ekofungula mingi le 14 bozanga te ezali na kati ya colonne na ville ya colonne batamesika to bakoya boyo mfanika na colonne awa linga osalaka olandaka evolution ya mboka na yo nini okoya lobi toyeba kiteke mondela koteka mulangia lelo baleba ngoteka baluka ba dose centime 12 cents soki 12 cents drasi cents pour mukredo changer bakala mingi te yango le 14 bozanga te tozana matondo na kanisi muta uti kopesa moi explication ya mulai parce que manifestation ningi si bongisami pona date yango ya le 14 eloko moko ya motuya na moni ya bandaki yango na sepeli pe na kodi ya lisolo ka place wana bitango biso tozote ya bango isalaki kobanga wana eutaka na bozokutana na mutu minite ya mokefo te ya yembango mbango mpo bokabwana yango tozoluka siko bato fo bazwa message yango bien na kobanga te baya nde le 14 po tozozula yango temps toluwe salle totie wana oyo mpa kozala na mituna makambo nyonso mituna na ye ekozonga na biyano nango na ndako akozonga ndako te azwi biyano ya mituna na ye te donc bayoka eloko wana mbuta alobi me ebangisa bango te c'est vrai mo nyonso ayoki likambo ya liboso esalaka ye mwa kobanga mpo amesana nango te ayebi yango te donc ntango biso tosalaka yango tui na pesi exemple ye lelo ayokaki mpe atelemi akomi kotamba na nzela yango c'est ke eloko ebangisaki ezalaki kobanga ya pamba po ezalaki kobanga ya solo alingaki korejoindre biso te me ti arejoindre elingi koloba ke mate eza juste eza ya solo donc yo mpe okolanda message oyo kozala na hésitation te yaka na oyo ekosala au moins incertitude yaka tokolongola baincertitude wana oyo ekosala yo kobanga tokolongola kobanga wana me likambo nyonso na mosika eza mwa mpasi bato barésoudre yango donc oyo akoya nde akozwa baprécision na makambo azalaki nango sur te donc toyapena na besoin ndeko nyonso na kolone awa toa na bato babuta basombo bobundaka tro okutana na bato ozopesa bino explication bato wana nyonso sola na bango baya le 14 tokutana oyo bakozala na mituna baya na mituna na bango bato bakorépondre nango bazali bambuta Robert na kolone awa moto ayebi ndenge mbuta ndombe Robert ateyaka moto azali koyeba yango aza te alors bozwa bato wana ole moto ateyamaka na 5 minutes bokutani baya pena na rencontre officielle pour eza organisation d'une manière officielle que toluwe sala totie bakiti tofongoli porte donc munyonso aya akoyoka oyo ya koloba mezali lors na ndenge tokopesa message tokozwa mulai ya mateya na occasion te donc mateya nde ezali place tokokutana yango tozoloba ndeko nyonso kohésite te ata yo okendaka lingomba na yo kote bokendaka dimanche okosambela me yaka oyoka soki mpe okosepela nango te lero kozonga osi décision ke napesi mokongo libela me eloko nyonso oyo nano oyebi te babwaka yango te baboya yango te yaka nano oyoka nde oyeba kososola soki elobi no makambo ya solo to ya solo te yango tozo insiste na message boye contenu ya mateya epesamaka te mateya epesamaka lere bato bakutani donc tozobongisa nde bato baya mpo tokutana tosali yango mpo na biso moko te mpo biso baoyo toyebi déjà donc oyo toyebi yango tozolinga toprésente yango na bato transmettre bato donc ntango tozoloba bato bauta mosika bato wana bazoya mpo na elengi ya kotambola te bambuta lukombo ntango bateyaki na baradio na bani bato bayokaki baza mpe convaincu alors yo oyoka message yango toa na posa no yaka yo mpe nano oyoka yango te yaka okodécouvrir yango donc na mokuse yango wana message toa nango ya kopesa bino lelo matondo yango na kosenga ndenge mbito toloba na boseni pete ke no tozali pe na bakulutu bandeko na biso balegra na berkame papa mbuta poshani de bango basala na nzela Congo tozala ndeko mosusu fala tozala na ndeko Marquis
azu contretemps toza bena na nelutonadio toza na bango longo na bolonga ne badidila ni mola auto komanga sikasiko azali na auti France na musala kaka nzela fumukimbango akomi sikasiko abiki non azu contretemps fala comme avant mais à comité mais biso ngai na zako représenter vutuka mbuta muntu mbuta zo représenter nzela Congo eloko azali photo yeba pona nini mabele ya Afrika mututu akomi ko somba ngo ko zo yango mengo partout. Pourquoi pas comme gars comme Colombo en Arabie Saoudite? Pourquoi pas comme gars en Turquie? Un Américain ce qui a koufi partout à koufaka et ça le mikou na ye pa même kango et aux États-Unis. Ngai nazala na kisasa congolaise a koufi na kisasa mais tellement a changé nationalité korwana elongwa na kisasa pa ba koko na ye na mabele na ye ba kuna na France. Ezali mawa yango tokoloba mingi te boya le 14 bo découvrir que bokoko na bino nzela na bino pourquoi bozo souffrir matono na mambuta matono na ba mama banengo o bayoki ngai na boseni pete ke non tozali pe na mouvement ya milu o bazola na makolo ya Lumumba bazali invité bazana biso ni Sililu ou azo Cameroun en Europe mouvement Milu bazola na makolo fumu Lumumba tozana bango longo ba na poste passer la message donc journée on a ça journée oyo tokolo kaka mabele ba koko na biso ndenge muta lobi donc bozo tana bino bozo la misala à partir de 9h ti 13h mo bongama 15h to démarrer 19h to kati soko yete ou raté. Merci. Tous les longo. Matondo. Tant que sola wa muto alandi akoyoka kaka tant to tanga bambuta mena ko banda na ngata on pesa ki mbote na baki yenge bambuta ba yaya munzila Congo. Donc ba yaya pe batika la simate message to pesa eko ya pe na matoi na bango. Yeku tumta ko yebisa papa to bongisa programme que l'air boye biso na auto zwanzela to ke na milu oye bongisa mi pona le 14. Baya Sophie Makano na Corva ela tozo zela bino to sola na oso to kuta ina nzela mais o tozo sola eza suli kam ya lisola batumi balete ozi pena bande kona yo za kana bango bino nyonso en tout cas eza esengo to ko kutana na ndingi tozo pesa programme de to pesa rendez-vous ya nyonso ayebi ka yoki message oyo ezali pena malamu ala musa papa abitala papa programme wana yoka kiango donc so ekoki tozu nzela toke kuna eza malamu polikambo tozo loba mboka Congo na kanisi toyebi biso nyonso bilombe ya basi ya makasi batelemaka toyebi ba ya nzinga ba ya kimpa vita siko bango na tango na bango batiaki makanisi na bango na makambo tozo sola e biso siko toza lelo tokotambola biso moko bambuta te donc loba bino pe ba ya toza na posa na bino atopesa biso makasi po toyeba penda ko ke na nzelo musika matondo ndengi tolobi ba mama mutu babota kabiso Avant mutu babota ke idéologie. Pour ça maman idéologie za la raté. Maman bota kabiso abatla ka sakolo sa kabiso. Ya to osenga na ba mama bozanga te. To moni ki na ba mama balembi. Ba mama Marie Louise. Ba yuyu mutu mosi, ba mama Madela. Ba mama Brandine botelema. Po bitumba oyo bino ba mama mutu bokolo to longa longo bozala simate botelema. Ba mama ya lemani botozo ngasima to sangana botelema pa biso to courage pour ce que mama mukolo wana lamli papa avante ce papa so lamli na 14h akokomate na ba 12h de bosilisi ndeko na ngai Yvon Bengi mama marge mama aza mama oyana mana bana bandeko na ngai basanto sikikaki mama Adrienne po ça masolo ya mboka na ye basolo nzila Congo batu owa nosaki arrivé à Fumukimbango za ba mama futa ba mama kimpa vita ba metika ki pona ko tombola lokumu ya biso yango ba mama bozanga te tozala bino longo to boite ke o ezali facilité to boite ke occupation za biso to salaka mais to sala effort que non pona lobiko ya bana na biso
Yo comme déjà 60 ans. Yo comme déjà 70 ans, yo comme 50 ans ba biso ba 50 quelque. Surtout tout la lobby ba na bisote. Na rappel yo na 80 mundele ba ngote ka milangi te la comme te ka milangi. Bon après 10 ans. To bon sa frito bu de pona mabele ba koko na biso. Matondo yengo kwa beni ba bonsono. Doki fumu kimbango alobaki na banza sana. Bana na ngai oba ko kende. Tango ba ko zonga ka. Ba ko sala ba miracle. Appel na zoko la sene bande ko na ngai ya kimbangiste. To komi na moment fumu kimbango. Bola muka. To silisa makamu. Po to zoko sala ba réunion kala mingi te. Bo ko na surprise. Il faut bo sangi salibota ya fumu kimbango bino bande ko na ngai ya kimbangiste. Il faut bo sangi salibota fumu kimbango. Kala mingi te to boyi 3 to boyi 26. On a dit appel. Pour tout ça la réunion sur la décision moko pour na libota fumu kimbango. Appel to singa ngomoni ke to bani ko bengisa papa Martelo Diangena. Merci beaucoup. Matondo ko benu ba bonsono. To tondele ingeta.